un pouvoir. Le pouvoir, ce n'est pas le président seul. Même Ngobila, c'est un pouvoir. Le ministre de l'Agriculture, c'est aussi un pouvoir. Il est peut vivre. Bango ba weli mbongo. Yango pa lelo to moni kabuya a weli mbongo. Sikoyo. Adage papa Tshisekedi na na madame française wana. L'argent ne résout pas tous les problèmes. Sikoyo balanda ki mbongo. Mbongo résout des problèmes. Lelo ba komi merveille. Wana lenga moi rappel. Pona ko lendi sa combattant ko sopana tena balala ki ya pa pam. Tout ça avait un bon. Mais tu ne résout pas tous les problèmes. Premier point, information. Nous avons mettre un V3. C'est simple. Félix Tshisekedi, tu peux être là dans le mot. L'appellation de béton s'est manifestée et mon année, dans le monde entier. Papa Tshisekedi à la base Félix. Félix a tenu papa. Président Félix a tenu papa. Alors oui papa. Batu wana undana bango ndenge nini. Baya va changer maloba. Bakebo va changer maloba. Yo kuna bango ndenge nini. Yo ka réponse à papa Tshisekedi. Papa Tshisekedi a lobby banda lelo. Soko buta bunisa kayo. Yo ko bunisa yete. Kenda kolanda muta bati bina sima oya pusaka ya bundisa yo. Et voilà aujourd'hui cet adage sacré na bengo na komo benga ko adage sacré. Félix Yewana a sauté malemba tiki bango. Alors baki na Kagame na ko répondre yo na médiaté par d'autres moyens. Et voilà aujourd'hui nana ndibaki Freda Félix ko komata Congo RDC. A même on a comité africain comité des États de l'Est. Là on dit pas comme on a c'est personne. Malamo ça surprise à quel ngokuna. Tanga kena ngokuna yoka siko tina ya makambo yokia MP. Tanga kena ngokuna. Qu'est-ce qui s'est passé? Akutani na président Kenya. Alabina ngabena comme membre ya CEI. Communauté des États de l'Afrique de l'Est. Bon, si quoi? Après qu'on a vu tout, on a vu tout le monde. Président l'a vité. Tout ça, la moyenne, tout solution. Président fait des actions qui liées à son éléphant pour la une fois. À la bite, on a moyen de solutionner. Tel a puna, ma sœur, va bête, va boire, va déconner. Président a vu bon, les cambotés. Tu peux que sa réunion, il y a tout le monde. Oh, il y a la membre, il y a CI. Allez, bon, tout baillé. Tant que baillé. Président Félix Sassali, alors bien on est là Bino, vous en avez paix. Ngapé n'a pas membre, il y a essayé, mais n'a pas paix. Pour faire sa solution à paix. Là on a mon ami président à Kenya. A fait si ordre de c'est le fait. Maintenant à cesser le fait, va mon un fait Saline à la Mugisu. Oh, un fait à la Mugisu Dengue. Président Félix a zongi si matin à côté de Jesus. Alors bien mais un métro à Tomogi de Subino, si vous avez arrivé, tout va armer au Congo, arrivé na Kenya. Première sortie, c'est l'échec. Deuxième sortie, Bahie. Tant que Bahie, allez, président Félix Akamati fait des routes appropriées. Il est latéral, Félix. À côté de le président Kenya. Qu'est-ce qu'il fait des routes où il est lobby? Il est lobby. Et c'est qu'il y a du Toumbe Yalina Est. Moutinho sala na est aya oya tana na forme na ya groupe na ye aya bato ba groupe même sous basali ni baye un fait peu sous baye tango baye ba sous un fait petit mukutu ale o de uti kuna na keda o nyo sa M23 awa tana kata sala négociation abi babimi tango babimi awa ezotika ezo continuer kan ale kena le but décision sikoyo Est, on a trouvé comme ça, c'est bien de manière sous Moutinho est à l'Est, on a yébi à l'île Congolais. Vous êtes dans le groupe, vous avez un V3, oui. Si vous êtes Congolais, c'est que là, Congo. Mais on a dit Congolais, son tiré en bois, secrétaire général, à la Pongi Minga, à la Mouga Salanine, à la Mougi. Ni de la Moussi secrétaire général, pour votre information.
oyo la musiye problème ba diaspora ba telemeli ye balobi la bonne marche président Félix Kosala ya kitoko yo la li pungine allez yango mo ya sali soutien lelo après se communiquer c'est le fait na est kuna guerre ya les oh yo gâté c'est wana ekolonga nyonso ye kumulisa yo après pour votre formation Kagame akimaki na compte atindi ministre affaires étrangères. Voilà la réponse de Félix à la question de chacun. Donc répondre à Média et par d'autres moyens. Le Félix avait dit Kagame était. Kagame a l'alité. Voilà il est cambouillard. Il y a biso ya. Si vous pouvez aussi ça te citer. Nalandi communiqué il y a Ramaphosa. Ramaphosa est le président sud-africain. Cyril Ramaphosa. C'est regrettable pour la jeunesse congolaise. Alors bien, on a ce qu'on appelle la jeunesse sud-africaine. Alors bien, jeunesse sud-africaine. Quand ça la jeunesse à Congo. Jeunesse à Congo, le président la bango ya ndeko na bango congolais. Pardon. Alors l'initiative kitoko bango bakomi ko finga yebe. Bakomi ko boya ye. Les Sud-Africains, les jeunesse, les Congolais. Alors cela démontre quoi? Jeunesse à Congo. C'est aussi le président solo pour me menacer, pour me finir à sa vidéo. À cette initiative, voilà les pays comme une ouverture. Et comme une ouverture universelle, cela fait dire mondial. Pays Mati Nicolo, Félix a dû payer Nassé à son Matisamo. Nous avons Matisabino au bout de ça. Donc à Tiké, on va retirer les bisons à bon attendeur. À cause, non, Nazala qui est en place. Boyebe te mukwanto molo na minute oyo kadi mazali en place kozo pesa ba député mise en garde soki ba meki na papa boso mukwanto molo ako panza oyo to ako panza même Assemblée nationale boyete le matin soki boni na moto molo toyebi wana à cause ya mutema mabembe kona biso baati lukwebo vrai faux combattant bomba nabeta natuta yaya kozoloba vérité kozoloba ndenge na pourquoi banda balongolaki ministre économie baati lukwebo alingi ne fiske na bagroupe parce que babandaki koyokana na Steve Mbikai te touti komona lobi bakendaki oyo tobengi na pullman bafani na Steve Mbikai bayokani nyonso wana toyei kokomprendre ete union sacré bato baza na jeu ya bakuba oyete kobato parce que nazopesa bino exemple banda oyo tobengi ministre na biso oyo tobengaka oyo tobengi ya finance Nicolas Kazadi banda bandi kojouer intérim parce que ministre oyo économie azalaki na vice te moto jouer intérim ezali Nicolas Kazadi bomoni kokota koti azwi ya bomi nanu TVA parce que elakisaki ete baati lukwebo azali na jeu ya baku union sacré bazokende na biso po ete batiela mokwanto molo bapo de banane toye kocomprendre ete baati lukwebo azali ndoki munde bato azali ministre économie abanda kobloke pour ne fisque va permettre complot na bango et va réussir sur le terrain. Pour le baquette, toute arme forgée contre Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Et qu'on a ni le sans effet. Yaya papa na bango et qu'on a la zéro. Yaya yango moni ba komi ko préparer pétition. Ba outé ko identifier ba député à union sacrée. Et pas ya ba tu le ko wana yemoko. Alors bito on a plus de plus de 350 députés oyo bazali na kati ya union sacrée mais toye komona bapétition bakombo ezali kobakisama eloko ezopesa biso mpasi papa Molière azali na AFDC surtout oko azosala sorti médiatique ya koloba ete
tosangisi déjà bapétition mpo na départ ya papa Mbosso yango tokosenga na bino tozala lisu likolo ya lisu nazoyebisa yo loi électorale biso tokosoutenir yango parce ekoferie oyo tobengi mboka na biso boye te bombatan yaya eloko ya liboso mpona kovote député esengeli député oyo na basiplien te esengeli population ye moko avotaka bato na ye boye te bombatan toye komona ete soki député azwi basiplien député wana azwi te vis-à-vis ya kokorople bato sur le terrain soki azwi te atikeli basiplien na batikeli ya faveur na ye yango tozomona badéputé bake na assemblée nationale po ete avote mpo na intérêt na yo peuple akomi kovote mpo na baintérêt na yo personnel akoezelanga yo moto otindaki ngai te yango ifale biso na bino tozala lisu likolo ya nini kombate melite na deuxième actualité politique azali na yango yeba déjà kwangu oyo tobengaka kenge bazobendela bango couleur oyo tobengi ya park po ete le fiske baalimataka kote wana po ete baye koremarke na kwangu na oyo tobengi na kenge bautilisaka groupe électrogène batiaka carburant bato wana nyonso bazalaki na profit ya kosoutenir toujours Kabila azonga sur le terrain yango nalobaka ete botika basentiment botika kitya lelo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na sommet outi kosalema na Nairobi auti kopate monde mobimba boyete le matin awa d'ici bientôt soolani même bachaîne nyonso internationale balobi ete Félix azokokorige même na baprésident oyo bazalaka en fonction na degré ya politique d'ailleurs Kagame azali agenoué lobi bolandaki barebele oyo na baugandais lobi bazongi na Uganda kozonga bazongi nazoyebisa yo Museveni moko akomi kodute akomi kodute alobi akomi komimona lokola azali na insécurité yango omonaki Kagame lokola azalaki malin omonaki ete akozi ya akoro oyo meme baoyo tobengaka barefugie oyo bakima oyo tobengaka bautu oyo bazali na Brazzaville bakozongela ye na ngambo aye asombeli bango oyo tobengi baterrain alobi bosala babilanga po ete lobi soki bazongele na Rwanda yeba deja bakoenvahir ye yaya nakoyebisa bino Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akoki koeshue na mission na ye te akoki koeshue na mission na ye ata mokolo moko te toyebisa bino Tshisekedi wa Mulumba atika oyo tobengi kaye de charge yaya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azolanda lokolo ya papa Tshisekedi ayebisa biso guerre banégociaka yango lelo soki otie mutu obomi bato okodirige bana yango guerre basololaka guerre ezali masolo okorepondre lisanga bondoki akoki kopesa biso leso te tokotuna ye tata na ye azali nani combattant de lutte yango tokoloba ete il fallait kosoutenir Faci ozomona bato nyonso bazoganga na RDC oyo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azokoka te mokosikile te na cité yaya boyo kosilike ndenge nini bango peso de 1 Gilles alingi ete batie ye wana ezala osali dépense na yo osilisi ya kopresente fatigue yaya yango omonaki epoke ya kala oyo tobengi ndeko na biso oyo tobengaka oyo azalaki PCA ya SNEL oyo tobengi na ndeko na biso azali oyo tobengi sénateur ale atundu yaya bolandeki bafanti na bango basalaki nanani oyo azalaki kandida oyo azalaki parmi bacofondateur ya PPRD oyo tobengi na nkombo ya te mosha pake kozwa mbongo ya RDC na Brazzaville ekoi na malandela yango omoni chef bandaki wana ezala papa nakopesa bino exemple meme ya Tony Mwaba akei abimisi mbongo
on a baloué même Babis na Transco, baloué Babis, mais IGF et pas déjà Transco. On a tombé dans la Chipamba. À présenter, on a tombé dans le lobby parce que aux Zimbabwe, Oyo ministre a dit qu'on peut savoir qu'on a loué ma Transco. So Kambo me comme qui n'y a sauté. IGF a la note à la date. Il y a mon besoin au cas. Oyo tobengi biro ya Tony Mwamba inde bakani bamona bolo ezali biloko na pouvoir ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi alobaka mo ya avant na ko décourager ba homme politique okoki kozala ministre te mais lelo tozali komona ngo kimoname il fallait kobanga mbongo ya l'état yaya lobby ekamusaki na mati Transco yaya na ye komona biro de moko azolobete na salaire on a bandé à cause ya muke ya na minute bato bazoseka bato bazosepela ezali oyo tobengi ba fonctionnaire baza na matriki na minute oyo bazali kese na kese papa ya yo parfois bandé kosepumone ozo ko défendre Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na cité mais na minute oyo oleki oyo tobengi ba fonctionnaire te bango babandé kofinga biso na minute oyo bazali kolela mais yo na minute oyo ozosouffrir à cause oyo tobengaka ya gestion oyo tobengi ya kabu na minute oyo yo ozosouffrir parce que kabu ya mission bapesaki ye azwa bacombatant atia bazwa bamatriculation mais kabu ye azokende le plus loin azoloba ete soki napesi combatant oyo tobengi mosala akoya kokatela ngai oyo tobengi il ne peut se pas baye kosignale biso DG Chipamba bongisa oyo tobengi oyo tobengi transport na biso ya batransco de 1 bayebisi biso oyo uti kotia oyo akabolaka baligne ya zando mosala na ye ne fiske kotia oyo tobengi batransco ya zando ebele te sur le terrain babiso ya zando azoya kotia yango oyo tobengi na nsima bato na pokwa bazoya kokende kotonda na kabamba nyonso wana bato badécouragame bato basilika po ete basilikela Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi de omonaki le même kabale oyo esalemaki na kankoko nyonso ezalaki préparation oyo tobengi ya hippolyte kazembelekana nyonso tozoyebisa bandeko na biso bazali na camp ka ezali esika te kuluna koki kozala militaire ye moko azalaka oyo tobengi discipline mais tozomona bamilitaire bakomi kobokola bana na tete bakomi kamba kuluna lobi avant-hier combattant na NTNC wana bana oyo akamba lungwe baya kobunisa bana lingwala masasi ebetami paraport ani bamilitaire oyo bazali na pembeni oyo tobengi ya te bamilitaire bazali pembeni ya NTNC nde babeti babale a cause sabotage ezalaki wana yango tozoyebisa bamilitaire boyeba nani bozali ye na camp parce que toyebi barwando bazali na camp bakomi koarme bana na bino se na se po bakreye imitation na kati ya camp parce que tozomona civil akoti na camp bino bobomi ye policier akoti na camp bino bobomi mwana nini akoti biloko wana tozotolore yango te yango tozorapele chef d'état major ezali mosala na yo mbala mosese papa chef d'état major ezali mosala na yo tozobenga yo tobengi yo 3 fois olongola yo soki tobengi yo 3 fois ke basoso akolela kokoli idp sevifa combattant d'élite awa nazoyebisa bino d'ici bientôt ebele bakolela na munoko ya mboka nayebisaka bino mpe nabendaka bato matoi nalobi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na moma oyo ndenge azokendele bapartenaire na ye batelemi likolo parce que na minute oyo bablake elekaki trop na badongolo misu ntango bazoyebisa bandeko na biso bazali na ese cessez le fait tozomona kelke badepute ya oyo tobengi ya province bazokende kosoutenir oyo balongola état de siège yo ozoloba balongola état de siège bandeko na biso na ese du jour au jour babandaki koboma bango yo ozotelema ozodéfendre contre baindividu toye kocomprendre ete il fallait biso peuple congolais tokende na recensement boye te combattant parce que po ete toyeba nani azali congolais nani azali mororo parce que toye komona lisu kope ya ese ebele babandaki koprofite nango tokebisi surtout bandeko na biso bandande bandeko na biso bandande yaya bakangaki bino dabord na goma
bakangi bino na Goma bolungwa Butembo boye na Goma boye kosala ni trafic ya baminduki boye bozotekela na barebele nyonso wana tolore yango te tokoyebisa bino boye Mukwa Ntombolo abeti loboko na mesa alobi bagroupe rebelle oyo bazali bakongole te bazonga na mboka na bango boye te kombata bolingi bazonga Mukwa Ntombolo abeti te alobi baoyo bazali bakongole toyebi place M23 ekeyama vrai faux M23 toyebi bango baza na nsima na ye bazali koarme bango M23 bazo koarme bango epai ya Paul Kagame parce que azali le seul moto ya Pedre Pédale lelo nazoyebisa yo na Rwanda basociété bakomi kokanga grâce ya politique ya Mukwa Ntombolo wa mai yaya tozoyebisa bino toyokena bino a pas de caméléon Mukwa Ntombolo tolobaki akoéchoué te parce que azali béton yaya il fallait qu'on soutenir oyo tobengi gouvernement na biso parce que d'abord ezali gouvernement oyo tobengi gouvernement ya bawarrior parce que ezali na quelques baindividu lokola papa na biso Sama Lokonde yaya balobi table ronde oyo ezali libanda ya mboka table ronde oyo na époque ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba asala mais lelo Mukwa Ntombolo alobi ete mpona esprit tribalisme esila na mboka na biso oyo esprit tribalisme esila na mboka na biso grâce oyo tobengi ya tovanda na mesa tosola na bankumu ya mboka mais lelo bomoni makambo ezali kosalema na Katanga yaya eloko ekamisaki ngai Jean Kabule Katwe abengisi baparti nyonso baya mpona kosala marche mpona kosisa tribalisme na kati ya province ya Katanga topesi elongonya mais toye komona mobilisation même drapeau ya UDPS eza te oyo okamwisa biso tozo kosenga Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Mukwa Ntombolo merci na mama Makasa ndenge ayoki biso oyo apesi na Wakwenda alandela oyo tobengi mbongo nyonso ekotaka na parti ekendaka okoyebisa Wakwenda ayebe ete Ogise Kabuya aboyaka soki opesi ye mbongo aboyaka bosala na ye akabosala na ye mukanda nalingi ete bolandela parce que ye azali secrétaire général akoki kokosa biso te koloba ete na bapesaka nga signature te page ya makaunda mais na stati ya parti mutu azali kogere parti ezali secrétaire général Kabuya combattant d'élite yango nakoyebisa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo tobengi bacombattant Kabuya alingi kotika bango bapauvre mpo baabattre campagne na ye te kombo ya Kabuya oyo tozobenga ye Kabuya botuna nga nabengi yango kombo Kabuya Kabuya ake kotelema na bosolo politique alobi Kabila apesaka biso pouvoir azali koignore na lilo oyo esalaki combattant tobungisa mosi bukembo vrai faux tobungisaka Pangala vrai faux papa batumba bacombattant na permanence ya UDPS vrai faux na Kabuya nyonso azobosa na cause ya bambongo yango nakoyebisa yo combattant zala mobilise lobi na province ya Bandundu babengi ngai gouverneur oyo azogouverne na kati ya Bandundu ezalaki prévu ya Lungwa yaya balobi bakopena na Kabuya po etakande esika na ye wana apati ya salaire na ye Kabuya azokaka vision na province ya Kabuya ate badedoublement oyo tobengi ya ye na UDPS tolitaka mpo na ndenge wana te yaya UDPS ezali église mpe tonini alleluya amen soki osali mabe tokolobela yo osali mabe yango toyebisi yo combattant tosimbana mpo na koyede Fachi ezobunda ye moko mpo Kabuya aforme bacommunicateur olakisa misala ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ya bobo ya bacommunicateur azali ndoki obe ndoki te Félix Antoine Tshilombo nazoyebisa yo biloko Mukwa Ntombolo asali ezolekela ngai papa d'abord nakoyebisa yo kende kotala oyo tobengi na frontière ya Lufu peuple ya Kabila même na badepo wana ezalaka obi ezalaka te mais Mukwa Ntombolo kokota koti atie yango nyonso wana na politike ya Mukwa Ntombolo facibe awa na province na biso ya Bandundu
bazalaka kutu na banki te bazalaka kutu na banki te mukwantomolo atieli bango ya gratuité enseignement tolobo toloba te epai ya bapapa mboso papa mboso na minute bazotiela bango oyo tobengi kuna na presse yakaso molunda oyo etikala kozala te kabuya ayebi yango te aye kolakisa biso ete ayaki kogere parti te abandaki kovisage oyo tobengi baintere na ye personnel yango biso tokosenga kabuya ekende obi akende te nazomona bakombata balingi kabuya atikala kabuya ekende obi akende Félix Antoine azali dans les bons outi kolanda déclaration ye moko ya président oyo kobengi Afrique ici ake clairement alobi jeunesse na biso ya Congo bazali koignorer président azali en place bazoyeba te mukwatomona memi mboka oyo sur le plan international mais bango bazotikala oyo azokoka te bazolinga koprofite o Kabila yaya nayebisaka bino toyamba Ibrahim Kabila oyo azali vrai mwana muse vrai faux toyamba Ibrahim ao komplo nyonso na barwandais bazolinga bazongela biso na lolenge ya mabe lelo so Kabila azongi ao yebe ete biso na yo tokovivre na Kinshasa wana tokovivre te po bayebi comportement na yo kinois yo omesana omeli chambre na yo na demomi na yo pembeni yo ozomona lokola mboka eza bien mais mboka ezalaki ya kokufa Kabila na mboka oyo atikala kobima libanda te toyebi na mboka mpona koganye meme bainvestisseur eyo nalani meme groupe moko ya bale oyo ezalaka na France bayawa mpona oyo tobengi mpona kovalorize oyo tobengi culture ya mboka na biso lelo nalandi bagroupe ebele bainvestisseur ebele baye même kuna bandeko na biso moko ya Europe ayebisinga Dieu merci lelo toye kocomprendre ete Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azalaki visionnaire na ndenge ayebisaki biso bozonga na mboka na bainvestisseur baya kotonga mboka alobi na minute oyo banda bitumba Russie na Ukraine biso kuna tokomi kobeta oyo tobengaka Zadio Kongolo il fallait travailler 3 places mbongo wana ezali ne fiska mpona famille kaka bavivre yango tosengi na bandeko na biso ya badiaspora ntango bazoyawa baconseiller ya chef de l'état botika koempêche oyo tobengi bainvestisseur bino bozoluka toujours retro commission yango biso tozotelemela yango totelemeli makambo ya pourcentage boye te no mbatan mpona lelo ngai na suki awa yatikeli chinois